Biskop ya lokumu Laurent Cardinal Monsengo Pasinya akambaki misa manene kuna na cathédrale Notre-Dame du Congo pe kokundola mibu zomi na mitano uto Laurent Désiré Kabila tika CEE tolanda yango. Nambela ya episkopo lokumu tata cardinal Laurent Monsengo Pasinya Bakristu na kisasa basangana ki olisanga pe losambo onda kwa nzambi cathédrale Notre-Dame du Congo pona losambo pona kimia okati ekolo Congo pe kokundola mibu eliwa ya kondo président Mouzé Laurent Désiré Kabila olisanga na misa mango première dame maman Marie Olive Lembe Kabila Bakristu ya kisasa basambela ki pe batonda ki nzambe na manso asali na bomoi ya kondo Mouzé Laurent Désiré Kabila kati ya Congo démocratique. Ici la Kimisa, maman présidente et longo na tata cardinal Monsengo, bakenda ki omilulu oyo ekolo Congo et bongisaki pour na kokanisa 15 ans et liwa ya Mouzé Laurent Désiré Kabila na mozole. Nasuka milulu, tata cardinal et longo na bépiscopo basali siboye, bakenda ki kosurekeir bongo na mozole. Biba pesa kimbote na tata mokonzi ya ekolo Joseph Kabila Kabange elongo na libota boye na suka tata cardinal Monsengo akomaki maloba ya botondi na bukwa lokumu oyo batiaki pona kokanisa 15 ans ya kondo Mouzé Laurent Désiré Kabila na simanango alobaki numiso ba pandisango boye Ekolo Congo ekanisaki pe Patrice Emery Lumumba na yango misa manene esalemaki kuna na cathédrale Notre-Dame du Congo tolanda yango na epesami oyo. Ekolo Congo ekanisaki 55 ans ya liwa ya kondo Patrice Emery Lumumba Premier ministre ya Yambo ya Ekolo Congo démocratique. Bakristu pe bandeko, basambelaki yonda kwa nzambe cathédrale po nako kanisa ye. Abbé Yves Koko Bolinda, oyo akambaki misami ye okombo ya tata cardinal Monsengo, alendisaki na bolingo ya ekolo na ndakisa ya kondo Patrice Emery Lumumba. Oui, Dieu est grand. Comme grand est le Congo, Dieu a voulu un Congo grand pour chanter grandement la gloire de Dieu dans le concert symphonique de l'Afrique et du monde. Contrairement à la journée d'hier, 16 janvier, qui en cette année 2016 est tombée un samedi, aujourd'hui, le 17 janvier 2016,
Ce ne sont donc pas les textes bibliques choisis par moi pour la circonstance. Et que le Congo démocratique est singulier qu'aux alanakimia, natina na.